Tu es la plus belle femme du monde. Femme noire, tu es la plus belle femme du monde. Oh. Matondo na bino balandi Mvamu Television, etando ya bwania, etando ya boyebi, etando ya bonsomi, etando ya mbongwana, balobi na biso etando ya yambo ya boyindo. Mbote epai kani bosili kozwama na kolikia manaka na bino esili kobanda manaka oyo bozelaka ntango nyonso lundi na 14h babi bozape te lolenge ya bomama yango eye lisusu. Mbote na bino balandi, mbote na bino baye bozokomela biso ntango nyonso, mbote esika bozwami. Tolobaka ntango nyonso bobengana papa, benga mama, mama benga bana, benga elenge mwasi, bobengana bino nyonso, bovanda ba papa, bosunga ba mama mpo balandaka bongo manaka oyo lolenge ya bomama oyo eyaka mpo tosolola, tokabola bongo makanisi. Balobi éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Mwasi abebi, mwasi abungi, mwasi wana ya moyindo, mpo tozongisa ye na nzela esengeli na biso ngai na bino ntango nyonso tolekaka bongo na etando, ntango nyonso tosololaka mpo toyeba ndenge nini ya kozongisa bongo mwasi oyo wana abungisi bonzambe, abungisi boye, oyo amiyebi na ye lisusu te valeur nini oyo azalaka yango. Mwasi amitiki, akomi lokola kwanga ya échantillon. Tala ntina ya manaka na biso lolenge ya bomama na bandako na bino. Tolobi chaque lundi na 14h, bozapaka te, botikalaka branché na Vam Télévision oyo eyeli bongo bino bamanaka ya lolenge na lolenge mpona kosombi ntina makanisi. Lelo lolenge ya bomama ememeli bongo bino masolo ya sika. Bokomeli biso, bolobi na biso, mama tozolanda yo, mais esengeli na bino mama kolobela na makambo oyo ntango mosusu bamona yango eza neti makambo moko oyo tovivaka ntango nyonso na kati ya bandako, na kati ya société. Bamona yango kaka makambo moko normal, ma eza bongo mpe mabe. Balobi ndenge tolobi na bino, éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Mwasi soki abebi, mokili mobimba ekobeba, parce que mwasi nde aza nzungu, mwasi nde aza bomoi, mwasi apesaka bomoi. Biso nyonso toyebi oyo tobotami na mokili, tobimi bongo na nzela ya mwasi. Bamosusu balobi celui qui trouve une femme trouve le bonheur, mais nga lelo nakakoli bino, nalobi celui qui trouve une bonne femme, ye nde atrouvaka bonheur. Mpo soki olobi celui qui trouve une femme trouve le bonheur, ah, bongo soki babe aza kaka une femme, akozala mwasi ndumba, mwasi ezaleli mabe, mwasi azanga soumission, mwasi impoli, mwasi ayebi kobomba sekele te, wana une femme. Mais une bonne femme oyo ayebi mabombami nyonso oyo esengeli, mwasi soumise, mwasi respectueuse, mwasi poli, mwasi ayebi kobomba sekele, ye wana nde une bonne femme. Mais lelo tobi toyeli bino makambo bino bomonaka kaka na société oyo, likambo eza nango kaka normal te, ezalaka normal te. Lolenge ya bomama, mama olamuki na ntongo, oyebisango osalaka nanu nini? Ntango olamukaka na ntongo na yo, obimi directement na chambre. Soki oza mwasi ya libala, soki oza elenge mwasi, po tolobaki na bino na manaka euti koleka, mwasi ntango mwana abotami aza bongo mama. Ntango déjà se abotami, abotami bongo mama, à un certain âge mwana wana akokende kaka na ndako ya libala. Vie na ye akokende kosilisela yango wapi? Na libala. Tobaki na bino, bamosusu babalaki na ba 15 ans, bamosusu mpe babalaki na ba 14 ans, 18 ans. Lelo mpe bato bazobala na ba 40 ans, maka esilisa vie na ndako ya libala. Ndeko moko atuni ngai, alobi: "Mama na ngai, eske banyonso baza kaka destiné ya kobala?" Na kolikia basi oyo babala te, eza bacas isolés, eza mpena mingi te. Mais soki mpe tolandeli basi oyo baza na bandako ya mabala te, oyo wana bazalaka na bandako na bango mabala na forme na bango, basi oyo wana, ma mwasi nyonso aza destiné akenda kosukisela bomoi ne wapi? Na libala. Bandeko balandi, tobandaki kotuna bino bamama na ngai, ntango olamukaka na ntongo oyo osalaka nini? Soki olamuki, osalaka nini? Obandaka na losambo, obandaka na kosokola, obandaka na kopesa bana mbote, bino na bino na ndako? Est-ce bana no bayebi ke so balamuki na ntongo, yo mama, bapesanaka mbote? To bana no bayebi ke so balamuki na ntongo, eza kaka soki oza na bana mike, mama apesanga mbongo ya mikate, mama apesanga mbongo ya spaghetti? Est-ce olakisa mpe bana ke soki bakutani na ntongo wana, eloko ya liboso ezalaka kopesa mbote, bana bapesa na yengi? Est-ce bana bayebi yango? Babi lolenge ya bomama, babi mwasi aza ya kobunga. Mwasi wana fo tozongisa ye mpo akoka kocomprendre ba valeur na ye. Mais ebandaka wapi? Ebandaka na ebandeli mpo emata, mpo mwasi acomprendre nini oyo abungisaki. Olamuki na ntongo, mama na ngai, nengwa na ngai, liputa na tolo, ndenge ofungoli ndako, tolati robe de nuit, esui na loketo, obimi, obengi voisine, eh, otalaki serie wana, eh, episode ekomi ya kitoko, eh, mama na ngai, lelo kwa bako rediviser soki 5 episode, tokovandela yango. Obrose te, osambelaki te, okoti na douche te. Ntango mosusu soki oza mwasi ya libala, otiki mpe papa na mbeto, yo wana osote, obimi kaka libanda kosala nini? Na lolengo obimeli robe de nuit, esui na loketo to liputa na tolo, oke kobeta lisolo na kolikia mayo wana. Yango tobaki lelo toye kolobela oyo bato bamona yango mokie, bamona yango ndeti ezangi makambo, ezangi ntina, mais eza na ntina na société ya bato, esika bato bazovivre. Biloko wana ezomonana mingi. Mama alongwe na kati ya lopango na ye, na mapango yango mpe ndenge ekoma, akendaka konika mino na balabala. Ye na voisine baonika mino na balabala, maputa na to baobeta na masolo. Otalaki théâtre wana, eh, en tout cas ndenge ekomi mpe na épisode ekomi, eh, engekeke na suka, bazonika mino na balabala. Nakolika na bokoko na biso, moto anikaka mino te moninga namona. Basalaka yango ya kobombama, basalaka yango ya kobombama, konika mino. Mais lelo ekoma, soki olandi, oleki na bacommune nyonso, okomona bato banikaka mino na balabala. Bana basi baonika mino na balabala, azonika mino banda teme na balabala, liputa na tolo, azosolola na ye, azose gêner te, amoni yango normal. Bamama basalaka bongo te. Toye tozongisa bino bongo na nzela na kolikia manaka na biso oyo lolenge ya bomama eye koapporter lisusu mwa eloko mwa en plus epai kani mama asili kobunga. Bavi na biso, éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Tobaki tobanda korépéter yango. Mwasi moyindo abungi, toye kozongisa na nzela. Mama, ntango olamukaka na ntongo, ezaleli wana eza ya mabe, eza ezaleli ya mabe oyo ozosala. Yango wana bana bana no bakocopier. Oyo mpe bino bilenge basi bozosala, yebaki elobi ntango okende mpe na ndako na yo, ekocontinuer na ezaleli oyo wana. Okomema yango ntina ndako, okolakisa yango bana. Sikoyo avenir ya bana oyo baza elike na biso ya lobi, tokotikela bango nini soki biso na bamama na bango tobosaka na balabala, tozobeta masolo maputa na tolo? Olamuki na ndako, nosali nano eloko te, obimi na balabala, ozosolola. Eza ezaleli malamu te. Bamama na eteni wana, toyebana kobongisa, toyebana kobongisa. Babi soki biso tobongisi te, société na biso ekokufa, mokili na biso ekokufa, parce que mwasi nde ayebi libombami oyo wana oyo bamemelaka mwana na libumu 9 mois na libumu. Eza facile te obimisa yango na mokili, obanda kopesa yango éducation. Mais okopesa yango, soki opesa yango éducation mabe, yebake obebisi bagénération de génération. Yango wana toye tobongisa mwasi. Ningwa na ngai, mama na ngai, yo olambaka fufu, olambi fufu na ndako na yo, mon préféré mai yo wana obi lopango na biso eza mokie, fona boka wapi? Esika kobokela toki boka na balabala. E mama, ezozela leta nsima, ozela lobi leta ya kokombola, elobi balabala so eza saleté. Mai nazoketya saleté wana. Yo mama, mama oyo akobongola mokili, mama oyo azomema bomoi, ozwi mai ya fufu na yo, obwaki na balabala wana, osali nini? Obebisi balabala, obebisi environnement wana. Nini nani kaka nyonso wana? Mama, yango toye lelo tolobela nano mama wana. Olambi fufu na yo, yo ndenge olambi kaka, soki mpe ozala na cuisine, soki mpe ozala kaka ndako, ndenge olambaki yango, soki 17 heures, nzungu wana ekovanda bongo ti lobi ntango bosokola basani. Ezaleli nini wana? Po yo moko mama, ndenge olambi fufu, okosukela kolia wapi? Kaka na nzungu ya fufu. Na kolikia eza ezaleli malamu te. Biso na bokoko na biso, banengo ya ngotomwe, mokolo mosusu bakutaki ngai nazolia nde tobengaka bikrototo ya loso na nzungu. Bayebisi nga e ya mbala mwana mwasi ya jeune fille, elenge mwasi aliaka bikrototo na nzoto na nzungu te. Surtout wana tozopesa, tolabi surtout mwana mwasi nana akitisi te, aliaka biloko na nzungu te, aliaka biloko na sani. Bongo sikoyo imagine yo jeune fille, yo elenge, yo olambaka nde bolambi kaka, bosangani bino 5, bino 6, nde bolambeli kaka fufu na nzungu, nde bolambelaki kaka biloko bolambaka, soki matembele batya, soki nini na nzungu, nde boleli kaka wana, bolali mpo bozela bosokola 17 heures. Obi 17 heures nde tokobenda beauté, 17 heures nde tokotya niovi, 17 heures nde tokotya soki bafard à joues. Tobimi tongali mais olamukaki wuta ntongo elenge mwasi. Olamukaki banda ntongo. Osali kaka nyonso ndenge olamukaki, soki ozalaki na singlet, soki ozalaki na chemise de chambre, soki ozalaki na robe de nuit, na liputa. Donc ba va et vient, okende pe na coin osomba credit, oza kaka bongo, filet na mutu. Ozoyungana, ozoyungana. Oluki pe biloko ya kolamba, olambi, olie pe kaka na ba meme ba meme ba nzungu wana olambelaki, otie ata na sani te. Balobi na ba koko na biso, mwa elenge mwasi aliaka na kati ya nzungu te, alambeli ata yo mama ete kolambi fufu nde yabe fufu na ngai etikali na nzungu, okaboli pe kaka biloko bongo otieli ya bana, yo osokeli kaka na kati ya nzungu. Eza ezaleli mabe, ezaleli esengeli na biso tobongola yango, tobongola yango. Tomonaka yango na ba reseaux sociaux, tozoseka batata bazokoma mwasi esengeli asokola 8 fois na na mokolo, e mwasi esengeli asokola asokola 15 fois na mokolo. Boyebisi nga lolenga bomama wapi mai? Soki oyebisaka ntango yo olobi wapi mai mpo sokola combien de fois na mokolo? Soki oza mwasi ya libala, yebisanga mpo sokola combien de fois na mokolo? Mwasi ya libala milenge ya tolobi mateya eza ebele na lolenga bomama wana, ekozala mozindo mosusu mpo tosala bino. Mwasi ya libala ndenge amilengelaka mpe na butu yambo amata na mbeto, esengeli osokola te. Boni sokola depuis ntongo, okende koteka, oye na solo wana, omata nango likolo ya mbeto, ata yo mona hygiène na yo ekogêner yo te. Lolenga bomama, bana basi banengwa na biso, olobi nga nde naza bongo, nga na bacaleçon na nga 50, donc olataka caleçon chaque jour. Tobaki lelo toloba de tout et de rien. Po eza lolenga bomama, esengeli na mama ateyama. Olataka caleçon na yo chaque jour, tunango, oyebisanga obwakaka yango wapi? Na panier bilamba sali te oyo eza sous-vêtement, osangisi wana bilamba mosusu na nzoto, osangisi wana pantalon, osangisi wana singlet, osangisi wana baputa, obombaka, obombaka, obombaka 2 semaines mpe akosa ye nini, onyiki yango nyonso, otandi na nsima. Bilenge basi, ovandaka mpe na lopango na bato, eza yenge te, eza lolenga malamu te. Bato bamoni biloko no wana, biloko ya kati, po soki ezalaka biloko emonanaka na balabala, emonanaka na miso ya bato, mpe totambolaka na sous-vêtement na soutien na balabala. Mais lokola ebombamaka, elakisi même soki osokoli yango, esengeli esali ebombama. Pourquoi pas kosokola yango chaque jour? Ekoempêche na nini? Ekoempêche na nini? Osangisi, osangisi sous-vêtement na yo, soutien na yo na kati ya machine à laver na bilamba ya bana na kolikia. Nayebi te bizali tozozwa yango wapi, bizali tozozwa yango wapi. Tobongisa mama, ata yo ndenge oza na kati ya libala ya papa, mpe kokangisa yango 20 te. Talaka biloko ya papa, kokangisa yango 20, otandi yango na nsima, bana baoleka, bavoisin baoleka, bato bazoleka nyonso wana. Osala nini? Osala système nini? Ofiniki yango liputa, kasi ekauka mpe bien te. Mpo na nini te? So papa atiki yango deux ou trois, osokoli yango na ndenge ya stratégie, otandi yango, moto akatire attention nango te. Mais yo ozelaka ekóma kama nsima otandi. En tout cas, eza lolenga mabe. Tozwa mpe mayo nyonso tozolobela a toyebana kosalela mpo tobongola bizali. Bandeko ya mikili ya poto bayebisi nga: e mama, lolenga bo mama, oyebi ke poto mpe ekóma nango kaka bongo. Omona mama mona immeuble, alati peignoir, abimi na immeuble na ye, azobelela mama mosusu na immeuble mosusu: Oza na pilipili ya Afrique? Oza na pilipili ya Afrique kuna mpana okwanga eza te. Balobi ekoma ko, surtout na France, na quartier bino moko boyebi, ekoma kosala soni. Tozomema ezaleli oyo toza nango awa, tokende yango mpe na mikili ya bato, tosaleli yango. Nakolika moto soki akomi na mboka ya balobaka okobina mpe na lokolo, bato bakuti bazobina. Mais ntango mpe tokoma obina mpe na lokolo, totali lokolo baobina mpe eza lokolo malamu. Mais lolengo wana, otelemaka na ngambo na ngambo, ozobelela mama kinganzi e ya mena e tindelaka nano agotima yelanga mungwa, eza ezalela malamu te. Bango esengi babongola bizaleli. Mama oyo azomema bomoi, tozoloba bango ntango nyonso, mama oyo azopesa bato bomoi, mama wana faut azala une femme respectueuse. Mama wana faut azala mama moko ya ndakisa, azala mama moko ya bongo bongo, parce que bagénération future ezodépendre na mama wana. Cette bonne femme, ye nde aza génération future ya bato, parce que ye nde éducation ya mwana ekobanda na ye. Mwana ntango ameli libele na ye, azozwa nyonso ya mama azokoba. Bi mwana alobaka langue maternelle, yoka paternelle ezalaka te, lokota ya mama nde mwana aloba. Siko mwana azoba lokota ya mama, faut azala lolenge nini? Mama wana faut azala lolenge nini? Mama azolobisa mwana lokota na ye. Bamosusu baloba ngai nalinga sweta mwana ngai abenga liboso mama te abenga papa. Eh, eza nango kaka makambo eza mpe lie na spiritualité. Bana mosusu mpe babenga liboso papa, mais bana babenga mingi mingi mama. Sikoyo yo mama wana, soki oza pourri, soki oza no eloko te na société, ntina no ekozala nini? Mama alobi nasala nini? Leta na biso, leta nde akufa na ye ti leta kosala nini? Leta makambo wana etali leta. Oke na wenze, yo moko omoni mpena ke basalite nde eza esika oyo wana, salite mpena nde eza esika oyo wana, mais oantasa yango, okangisi yango, otandi sac, otekeli biso ndunda, otieli biso pondu. Kaka biso bandeko no bamama nete kosomba pondu wana, biso na biso bato oyo tolango tozwi maladi apo to bamboka oyo leta akufa, mboka oyo bakonzi baza te. Yo so omona na bawenze neti ya baselemba bamatadi kibala, motuka nini ya ministre etemi liboso ya ndunda nde esomba ndunda. Tobomana kaka biso na biso ti, mais nsima to accuse leta. Mais yo moko na conscience na yo maman, omoni mpenaki esika oyo pene eza potopoto ya salite, olati meme ka meme mpe kaka lipapa se ta mosusu butu kuta mbula te, olati no kaka ta mosusu mpe la movandi likolo ya bapotopoto wana mpo olobi ngai naoluka mbongo nakelesa bana ndundo wana. Ntango oya nango difficulté toza nango nano ya bamai na baquartier tovandi, okosokola yango combien de fois? Ntango otyango na moto, oyaki 17 heures, 18 heures, ebela te, parce que balégume ebongaka ebela, ekobela te. Légume wana olesi bana, lobi bana libumu mpasi, bana nini wana nyonso nani? Mama. Mama wana soki abomi te, omoni teke mama nakomoboma mokili. Me ye wana na monoko, ngai nasambelaka, ngai eyenga neti bayenga nyonso. Mama wana omona ye wana na ndako ya Nzambe, ye wana na église, azoloba asambelaka, me makambo azosambela ezoreflete te na makambo azosala. Nayebi te Nzambe oyo bosambelaka mpe azalaka ya ndenge nini. Eza kaka toomona kaka Robert soki Power na film to boza na Nzambe mosusu. Mponga na kolika bato baza na bonzambe ya solo, bonzambe mpenza babengi bonzambe na kolikia, base comportaka na ndenge bato baza na bonzambe. Bato kaka bazangi nde bonzambe nde batambolaka bongo. Mama azoteka, atekaka fufu na likolo, bomona fufu malonga, fufu ya pembe. Ah, nyonso oka eza lolenga bomama nyonso banani basalaka. Bamama yo balobaka na biso, batata bakomona na biso mwasi atongaka mboka te mpona biloko ya boye. Mama kaka ye moko azoteka fufu na likolo, eza fufu malonga, fufu ya pembe bongo. Tala fufu azoteka, ntango yo osomba fufu, bino asombi fufu malonga, okende na ndako, fufu ekomi bacouleur ebele. Me ongo nasombi bino fufu bino banzoi bazolanda na se nango ndenge moko na madesu. Babi plus grave, mafuta mbilo tosombaka. Bandeko balandi, tozoloba yango te mpo tokitisa ata mosusu koloba nini. Tozoloba makambo parce que plus tozolobi makambo elekaka plus na Congo, bobi te eza basecret ya mboka te. Makambo mosusu esengeli todénonce yango na baforme moko mpo epesa bato mayele, na biso baconsommateur, na bango bateki. Na kolika bozolanda biso na nzela ya etando na Vamp Télévision. Etando tobaki na bino eza etando ya mbongo wana. Soki tokomemela bino mbongo wana te na bandako na bino, tokomemela bino mbongo wana te esika bovandi, tozokontinue kaka koboma société. Or biso toye mpo tobongisa, tosokola oyo nyonso eza ya mabe, totya ya peto. Esengeli biso tosala mpe effort makasi. Toyebi ke kozwa biso temps, mais na kolike na ndenge bozolanda biso, na ndenge bolandaka Fumukusu Kia Mozala Mpanza na esongi ya nzila mokomi misala ya 1921, bokoyeba kozwa mayo esengeli. Mama azwi mafuta mbila na babi, atiaka soki colorant, soki bakisi ya saint glace, ebakisi mafuta soki rouge, mafuta eza ya mabe, ezongala te. Atie biloko wana, ebakisi mafuta rouge. Ntango yo osomba bino soki mafuta bien po to mafuta kenzo ye nango awa, ntango ya nango fulufulu, mafuta ezoyinda. Mpo nini motema mabe? Babi nyonso wana eza nini? Evandi na mama. Tala sikoyo, toyebi te Satana yango lokola quelque part kuna balobaka ye nde moto akendaki kokutana na nyoka, aliaka mbuma. Sikoyo Satana yango amonaka biso bamama to nini? Ngai na bino totunana na nano, mpo kuna babi aliaka mbuma yango wana esalaki ememaki libebi. Sikoyo toyebi te mama ye toloba no sikoyo ndeni yo oza kaka moto oyo Satana nde azolataka yo, toza kaka moto lokola mpe mwana mobali. Eza kaka bokeseni ya lolenge po tata moke ntango asalaki moto, asalaki na biso ya kokangama. Toyebi ke bato ebele bamituni, oh, babi asalaki liboso mobali, asalaki nsima ya kosala mwasi, soki alongolaki cote ebi lokola basala na cote. Ngai na basala na bango, ngai na cote wana te. Mama wana oyo basala ye ndenge moko na mobali, différence kaka babi na mwasi. Tozomona soki otali na nzoto ya mwasi, mwa kolembalemba, na comportement ya mwasi, mwa douceur, mwa bandenge moko ya bomwasi, yango elakisaka ke aza mwasi. Sikoyo yo motema mabe oyo ozalaka na yango wana, motema mabe oyo ozalaka na yango wana, ozwa yango wapi? Mama, mama oyo asimbi mokili, mama mabele epai kani milona ezobota, soki obebisi mabele okolia ndenge nini? Mama wana, tala ndenge biso ba mama tobebi, tobungi, tozokoba mpe kaka kobunga. Yango wana tobi etando oyo tolandaka yango, tobi émission na bino Lolenga Bomama chaque lundi na 14, bozapaka te, bozelaka yango mpenza, bobenganaka mpenza mpo boya koyoka mwasi oyo wana, mama oyo wana ayebi te asala nini. Donc ye moko ko amiyebaka na ye su te. Talaka, imagine mutu aketeka ntina niveau aketeka na fulu, avandi likolo ya fulu. Naza na mwana mwasi moko ayebisanga: "Ah, mama na nga mambala, nazala na difficulté ya kolia ndembi mpo na vive eloko moko na bandembi eutaka na Congo Central, na Matadi Kibala, nde bazodécharge na camion, bandembi ezodinda na terrasse." Abi nayoka motema pasi mpo même le même ndembi oyo wana edine na terrasse, bakobimisa yango mpo babwaki yango te. Terrasse wana eza na mai ya mbula, terrasse wana eza na babiloko nyonso biso toyebi ezalaka na kati ya baterrasse. Ndembi wana bakokanga yango, bakoteka yango, yango bakotekela biso yango, toya kolamba. Bi en tout cas naloba, soki ndembi ebongisaka biloko, ngai nakoki nalambela su ndembi te. Sikoyo toloba nini? Nyonso wana nini? Mama wana azoteka, azowela biloko na kati ya camion, nde moto azodécharge biloko, azobwaka. Donc na ye mama, donc nyonso wana otali bawenze esika bamama bazoteka. Mais bamama baaccuse l'État quelque part mpe l'État boza na responsabilité, mais quelque part mpe bamama to mitema mabe. Mpo ani te komisalela mesa, komisalela mesa? Eza na bato mosusu ebele lelo, ta mosusu baliaka bamikata balabala te, baliaka bakwanga te. Mpo nini bavive biloko mosusu? Azoyeba te mama oyo aza consciente bien, aza inconsciente, azosala mikate, azoteka kwanga, mwana aza pembeni azolela, ebimi, alongoli kaka mwana miyoyo kaka bongo, apupoli boye, apangusi na loboko, azongi lipata mikate, abwaki na mafuta. Tu t'imagines? To imagine mpenza eloko ya bongo, nani azosala yango? Mama. Sikoyo natuni, mama wana azali kaka mama balongoli mayele, aza kaka mama akomani kaka zoba, to bolobi toyebi te? Écart ya société nde ezosalaka oyo bato baza soki badémunis, oyo baza bazanga, nde bakomokoma, bakomozanga, bakomokoma na mwa buzoba, mwa kozanga, ekomisi bango kozanga mayele mpo mpasi eleki. Mama azofina kwanga, mwana asali zongo, toyebi biso kaka ndenge ezalaka. Sala kaka wana pembeni wana, mwana asali zongo, oye mpe kaka wana, soki mpe na likasa kwanga olokoti, oke kotika yango kuna na zongo, maboko oye osokoli te, opangusika na liputa to liputa nango eza na likolo. Généralement basalaka kwanga yango kaka, azopangwisa na makasa, azongeli kosala kwanga. Bandeko balandi, topekisa bino kolia te, mais tozolakisa ezaleli ya mama. Mama abungisi bonzambe mpona kolika. Mama aza na bonzambe, ye moko akoka nanu nkele, ye moko akoka nanu nkele. Ozosala mosala, mwana asali zongo to miyo ya mwana, ye moko ayoka nanu nkele. Tozwa nanu soki pauvreté na biso te, kozanga so, totyango nanu pembeni, mpo uta bakoko na biso luxe ezalaki te. Ta soki ndenge nini tozomona bavivaki mpe na ndenge na bango, mais na kovivre na ndenge na bakola soki bazalaki na bandenge moko, bande kosalela makambo. Osepeli lia wangila, okoko alambeli yo, alambi yango, ta mosu na bakoni na wangila ongata mosu, mama na bino nazolobela bino mambala nalambi yo, osentir différence. Mpo nini différence wana? Mpo koko azwi wangila, atiango bamatiti ya solo wana, tanto atiango mbisi te, kaka bamatiti ya solo wana, asangisi kaka mwa wangila na nkeka, ebakisi mwa bololo. Yo olobi te, wangila na ngai, soki nasilisi kolamba wangila na ngai, efo na bwana bwakela yango mwa soki kibi cravate, soki crevette, naloba kutu cravate. Bandeko balandi, mpo biloko yango mpe eleki ebele na mokili, nayebi te. Otie no crevette na wangila te, otie kibi crevette nde elakisi oke wana nde kopesa obwa crevette na kati ya wangila. Tobebisi kolia nanu. Nani, nani asali bongo? Mama, mama. Différence wana yango tolobi. Tobanda koloba tango nionso na lolenge ya bomama. Tokoteya bino kaka tobaki na bino ba ndako te po ba ndako ebomi makambo, ba foyer ebomi makambo. Mais avant tokota pe na ba foyer mingi mingi oyo ezo oyo eza kaka makambo eza sur le plan societe, makambo elekaka na biso kaka na vie quotidienne. Soki mwasi pe abongisi yango te, soki mwasi pe abongisi yango te, ekosimba te. Po lobi avenir ya bana ekosuka wapi? Ekosuka wapi? Totia kaka mokili ezala sans, sans ba mama, bana batikala kaka ba papa papa. Nayebi te hein, soki société ya bongo ekoka kotambola malamu parce que mwasi aza contre poids ya mobali. Babi ayaka na libala lokola mopaya, makola akomaka kolo ndako sima ya mobali. Mwasi oyo wana soki to eduquer te yambo akende libala, babi bateyaka mwana yambo akota zamba. Yambo akende wenze tolobaki na bino na mbala eleki mwana azanga baboti azwaka toli na nzela esika mama moko azopesa mwana na ye toli ye pe aprofite na toli oyo wana soki topesi ba mama toli te mama asalaka 20 jours asokoli sous vêtement na ye te abombi yango asokola yango mbala moko mama aye alataka soutien deux semaines asokoli yango te Yo babi eza parmi ba cause pe oyo epesaka ba cancer. Soutien salite, surtout ya noir obi. Ezalaka na soutien nga noir, esalaka nanga eloko te, ebombaka salite kasi salite oyo wana. Motoki nyonso ndenge ozotoka comme motoki, motoki pe ya Kinshasa, motoki, motoki ya Afrique. Ndeko balanzi, mama esengeli mama azonga nanu na esika abungela babi reculer pour mieux sauter. Mama faut azonga nanu esika abungela, akoka ko comprendre que Ngai eh, basala nga pe mutu lokola mwana mobali. Sikoyo pona nini mwana mobali asalaka boye, nga nakoka kosala boye te? Pona nini tata asalaka boye, nga mama nakoka kosala boye te? Ti bakende be bakeyebisa biso ke toza ba septième bete après le crapaud, mwasi atongaka mboka te. Mais na biloko wana nionso ezoya po nini? Po mwasi abungi ko akomi na ye kaka nyama. Tala lelo tokomonana na matanga. Ba orchestre ebetaka na ba matanga okuta mwana mwasi mère de famille jeune fille otali ba scenario azosala na ba matanga ya bato ba danse oyo azobina na matanga ba yaya bandeko balandi bino banengwa bino bamama bolanda biso lelo eratrapaka biso lobi oyo ozosala lelo lobi ekoratrape yo Bongo lobi kuna tango okobota bana mwana no tango mosusu akomi mutu ndenge ya biso ngunza mosusu alobaka akomi quelqu'un mwana oyo wana babimisa sikoyo ba image na yo mama na bango danseuse na matanga yebisanga mwana aloba nini eza le passé na yo mpo nini te bamama bazoka kose contenir te ake na matanga babina badanse oyo baba badanse obscène badanse ya mabe donc abina na matanga Lokola mutu moko nayebi te tango mosusu ba mimelelaka bangi, akobanda kobina mabina ya soni, azokende kotelemela ba tata ya bato, bapesa mbongo, atie bango sima. En tout cas nionso wana nani? Nionso wana mama. Mama ye moko nde alingi amisalela bongo. Nandimi te ke ba mama wana ba forcaka bango. Po tango mosusu na ba orchestre, basi oyo bakendaka koluka misala na ba orchestre, baolatisa bango mabe po chef d'orchestre alingi bongo, mokolo orchestre alingi bongo, ye souci ya mosala amitiki alata na ye bongo po na souci ya mosala azwa mwa 10 francs. Mais mutu aza consciente, na mutu aza consciente, na mama aza consciente na kolikia akoboya mosala ya bongo. Akoboya mosala ya bongo mama. Eduquer une femme, c'est eduquer toute une nation. Tobaki tobanda kozongela yango ntango nyonso. Mwasi aza ya kobunga, mwasi abungisi ba valeur na ye, mwasi amiyebi na ye lisusu te, mwasi amitiki basakana na ye. Balobi yoka ya ba 500 francs mpe bakoma ya ba 1000 francs mpe bakoma, nayebi te soki totekaka nini. Batekaka nde kwanga na wenze, batekaka nde lipa na coin, batekaka nde soki soki safu na, na, na wenze. Sikoyo yo mama, yo mama ozoteka, yebisa nga na, na nzoto nde toza boye, na nzoto ya mama totekaka nini? Totekaka nini? Mpo nini tokokoma na niveau wana? Na niveau wana toyebaka bino ntango nyonso mwasi azokoka te kotya bassin ya, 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 ya mapa na mutu, azokoka kotya bassin ya ndunda na mutu te. Mais mwasi oyo wana aza na facilité ya kolongola bilamba mpo apesa ye 1000 francs. Soni wana ya na misu ezalaka te. Mais soki eza tambusa ndunda yango oyo, mapa yango oyo, anana yango oyo, baguda nze akosala yango te. Mais mpo alongola bilamba na esika moko boye, ana facilité wana. Mwasi oyo wana, bandeko balandi, mwasi oyo wana toyebi tokodenonse ye lelo. Mwasi oyo wana alamuka na ntongo bango ake kosola na balabala. Soki oza mwasi ya libala, basotaka mobali na mbeto te. Mwasi oyo alalisaka nzungu afude epalambaki 16 heures ntina ntongo, eza lolenge ya malamu te. Toyokaka mpe masolo, totunaka mpe baboti biso bana basi. Soki toza mpe nano baoyo baza na bakoko na bango, baa na chance kozala na bakoko. Koko avandisaka babi monoko ya mokolo elumbaka solo, ma elobaka makambo ya ntina. Bakoko bavandisaka biso, babetaka biso masolo ntango bango bazalaka, basalelaki ndenge nini na bamboka, bafandaki ndenge nini na mabala, barespectaki mibali na bango ndenge nini, balengelaka mabala ndenge nini. Lelo mabala ebele ezokufa, eza na bacause ebele, bacause ebele. Impolitesse ezoboma libala, insoumission ezoboma libala, parfois mpe salite ya mwasi ezoboma libala. Monaka mobali nanga akendaki libanda, eza na bacause ebele, bacause ebele. Mobali nanga akoma kobima mpo nini? Yo na ndako ozalaka ndenge nini? Sous-vêtement moko olataka yango une semaine, donc osokola yango te ndenge olali nango, nayebi te. Toyebani me toyebi toye kobongisa eloko wana na kati ya société na biso. Babi lolenga bamama, lolenga bomama. Mwana abotami, abotami bebe, mais akoli à un certain âge, akokite baparent. Mwana na phase ya éducation, fami teyama. Mpo soki toyebi toloba yango te, banani bakoloba yango? Mpo soki yango nde ezosalema, yango nde tozomona na miso na biso. Nde mama abimaka na ndako na ye, akebwaka mai ya fufu na balabala. Nde mama abimaka na ndako na ye, aliputa na tola, osolola na voisine. Yango nde ezosalema. Mais tokomeka kosala mpe dicton, tobeta litoyo bamama, tomeka kosala différence. Tobi jeune fille oyo aza nano na ndako, oyo ntango mosusu akokoma future mama lobi, mpe mama oyo aza na ndako ya libala. Nakoliki ya raisonnement ezalaka ndenge moko te. Mwasi ya libala na elenge mwasi, raisonnement ezalaka eza ndenge moko te. Oyo aza nano elenge mwasi, azomona asala basoin, asokola ba 16 heures, ba 17 heures, abima na balabala, atya kabelo, atya niovi, bamona ye bongo. Yo mama, mama libala, yo mpo ozelaka osoka 17 heures, otya niovi, otya kabelo, mpo nani amona? Mpo balobi mobali no deya abala yo, alulela yo bizewuzewu, bichebichebi ebele ebele na nzoto, ozotyela yango nani? Koyo mposo raisonne lokola mwana na yo. Me tokoma komona bamama ya ndako ya libala bakomona bango lokola bilenge basi. Okuta bango na wenze, makambo baosala, bamama basi ya mabala bazobina badanse, bazofinga bato lokola kaka bajeune fille moko boye. Bokeseni oyo wana, mama ya ndako, elenge mwasi, eza te. Bilenge basi bazoka espere bakoma bamama na bandako ya mabala. Bamama balingi bazonga na bango bana mikie, akoma ne femme libre, asalaka du n'importe quoi. Donc mwasi, toloba ntango toloba mwasi ye moko amisilisi na ye kozala na ye. Soki totali na nature, totali na mokili, toremarke ke mwasi nde aza akorige Nzambe. Mwasi mpenza, nga en tant que mwasi, nga en tant que mama na bino, na confirme ngo lelo, mwasi nde akorige Nzambe. Kutu nanga mpona nini noko bamwasi akorige Nzambe? Toke kaka na basi, toye lelo basala biso na basuki na biso. Nazanga na kitambala na ngai, otaka nde nazongala, Bastyliste ya vuvamu, nabwaka bino bakombo te, bomiyebi. Botalaka nde nazonga. Me mwasi oyo wana, ndenge akorija Nzambe, aye alobi soki oyo Nzambe asala ye biso maso, akangaka basuki ya milai, ozomona basuki ya maboko, otali mwasi, oluli mwasi. Me lelo alingi atya kabelo moko oyo ezokite ntina bagenou, ye atya soki suki nini wana motu e. Kasi wa quelque part yoka na babuku na bino baloba, yoka kobakisa te, kolongola te. Ta kote tozokorigele Nzambe. Mwasi aye bamodifie ye, poitrine ne eza mokie. Mwasi alingi akoma na makoma nani wana, mama nani wana. Mama alobi e ngai e nsima eza mokie, nakende na beton esika natika. Mpe na interpele na bakonzi ya mboka. Nayebi te soki tozaka na mboka yango to baoyo ekufa nango e, soki eza mboka ya bato e, soki eza mboka ya ndenge nini. Moto abongo alekaka na etando. Azobenga bana basi, olingi okoma na beton, yaka epa na ngai na na formule. Bakonzi ya mboka, en tout cas botalaka mpe na makambo oyo. Po mwasi no yango ba mwasi lokola abungisa na ye ka bonzambe ne ya solo, akoma ne ka akoma ne ka bikenda kenda bisalasala. Mwasi oyo wana batie makoma, mwasi oyo wana batie beton, mwasi oyo wana alobi nde naza boye eh, mama azopresente lolenge bo mama pe pe mwindo yango eh, eleki angala lokola lilala, akemami komela ba comprime oyebi te ekokoze nini na kati ya nzoto na yo. Mama ameli kisi anga babi yoka tioka bongo nde ezalaka bien, oyo akopakola na, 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 na poso erataka. Mama ake angali sikoyo. Soki yo mwasi ya libala ozosala yango, mwasi azoka mwana azo koespere na libala akopie yo to asala nini? Mpo ye mpe azomona yo mama na ye ozosala, aomona ngo seke eza malamu. Ye asali yango mpo aza nanu mwasi ya libala te, azango mpo azosala nde azomona ndeti yango wana jeunesse nde ezotinda ye. Mais yo deja oza na ndako ya libala, ntango omeli kisi ongali ngwa, oyebi conséquence nango te. Mama obakisi tolo, respiration ebakisami mpo ezopese, obakisi nsima, mais motema oyo eza kati eza lokola moteur ya nzoto. Wana tozongisi matondo na mon réalisateur. Motema oyo wana oza yango na kati ya nzoto, babi eza lokola moteur ya ketch, oketch yango sikoyo na grand car. Yebisanga, moteur ya ketch na kati ya grand car ekosuka wapi? Ekofonctionne ndenge nini? Tozomona biloko wana lokola batiaka bato soki ba chiffon, soki ba plastique. Tototala ngo mpe ba réseaux sociaux. Lobi lobi ovandi, motema esupporte te, soit okufi. Lobi lobi ovandi, lokola eza ba matière batio na kati ya nzoto, ezalaka na ba délai nango, epanzaneli yo mafuta nango, mafuta eza na kati ebimi, eke ememi yo na liwa. Lobi lobi kuna beton wana ekomi kolongwa misuni, oyebi ndenge akovanda su na kiti te, ndenge ngai navandi boye. Mpo nini yo olukaki okorige Nzambe? Obi Nzambe mpena ndenge osalanga boye, ngai nayinda tu, nalingi na couleur oyo te, Nzambe nalingi couleur oyo te, nalingi nakoma lokola ye ongala. Mais soki biso na ntango mosusu basala na bango yo mwindo, eza dépend na pene bekolo. Soki olingi mpo koma lokola bekolo wana bazalaka pembe, mais soki obotami na ekolo wana, matondo mingi. Mais soki obotama biso neti biso mosusu tobotama na so mwindo, nayebi te, babi bois noir yango nde ezalaka recherche, nayebi te, bois blanc. Mpe ndeko balandi bino bopia biso biyano, ezalaka mpe recherche? Mais soki ezalaka seke eza recherche te. Lolenge ya bomama, mama yango tolobi tokende tozonga. Mama ye nde akorige mpena Nzambe. Donc mama aye alobi na Nzambe: oyo nga boye te, suki oyo eh, mpona tiango zazu, misu na nga mpona tia awa ekóma na tatu. Olongoli oyo oyebi ntina na yango te, protection ya motoki po ebomo misu te. Moyebi te, natia tatu, mais tatu ekoprotege na motoki te. Tatu ekokitiso mpena motoki na ebie na misu. Misu lobilobi nabelaka miso, miso nango ezosala bien te. Nani wana? Yo moto okorige Nzambe, operce matoi na yo mpo bayebi soki bastar nde basalaka yango. Soki soki oza no star te, oza na eloko te, noka femme au foyer, oza noka jeune fille epa na bino, motie ba matoi 5, olataka matoi cerceau, otie tatouage ntina lèvre, operce ntina zolo, otya piercing, eloko matoi ntina lolemo. Lobilobi cancer oka kolobi: Nzambe, osalanga mabe. Mais mingi ya basi oyo baosala mpe bongo, komona bango eyinga na baeglise dimanche, na église yoka ndenge bazosambela, yoka ndenge azoyemba, olobi mpena wi, mwasi oyo mpenza akutanaka farafara na Nzambe. Mais ntango okutana farafara na Nzambe, mokanda oyo osimbi wana ekangi yo mpo lolenge oyo ozaleli. Amoki Nzambe na bino azalaka Nzambe moko aveugle, mpo eza mpena Nzambe oyo azomona, aloba: yo kutu losambo naza na ntina nango te, otala ndenge omikomisi, tala ndenge omisali. Mais mingi mingi soki tokende, bato bazodétruire baninga na bango bamama, eza mpe kaka bamama. Totala kaka na betambe, bémission elekaka na mini bana baodétruire baninga bamama, eza bamama, bémission ya mabe. Soki otali na batéâtre, batéâtre nyonso ya mboka oyo, bapublicité ya babéton. Ngai nasalaka ba nasalaka taille. Donc nde toza boye Nzambe asala biso mabe, nake koluka taille. Eza moto mosusu na nature nde Nzambe asala ye libumu monene. Eza ndenge na ye. Ndenge azo ndenge azokola, ndenge azoya monene libumu ezoya monene, eza ndenge na ye. Mais yo olingi ofine ye libumu osala ye taille okokende na massage. Tozokende koboma biso moko ba nzoto na biso. Tozokende kolobaka na Nzambe. Tofinga mpenza Nzambe. Nzambe osalanga mabe. Banani wana lolenga bomama. Makambo yango eye mpe ebele mpa banani? Mpa bamama. Yango tolobi toyebi te mwana mwasi tosalama na matière nini? Yango tolobi tozonga tozwa conscience tozongisa mpena makolo na biso mpena babaka deux pieds sur terre tozwa conscience tomituna nzambe mpo nini biso tozokende boye lolenge oyo tozokende tozotambola eza lolenge malamu te mpo nini mobali azotambola boye te mpo tobi différence nyonso tosali yango omonaka biso nde tozofingisa nzambe biso nde tozokorige nzambe na mokili mais mpo nini batata te Baza ba cas isole bato mosusu bazolinga bakoma soki basi ya baoperation mais eza ba cas isole mais totala bana basi bana basi mpe bakomi mibali tala mpe société ezokende kokufa mokili ezokende kokufa mwasi alingi bakomisi ye mobali donc mwasi nde basali ye donc alingi yango te donc mwasi yango nalobi lolenga bomama ndenge eye boye en tout cas totikalaka branche Tolandaka vam television ya bitendo ya mbongwana, ba mateya ba lolenge na lolenge koleka na etando oyo po tozwa conscience biso ba tata biso ba parce que papa lokola aza wana na maman papa esengeli pe asunga maman lokola maman aza contre poids ya tata babi loboko ya mobali na loboko ya mwasi loboko ya mobali epesi loboko ya mwasi eyambi po ezalisa esengeli na biso totambola lolenge moko batata bosunga basi na bino yo tata olingelaka mwasi no ndenge nini Tango obimaka na mama na yo. Yo pe olinga mwasi alata mini jupe lokola jeune fille. Oza sur penza yango nde opesi valeur na mwasi na yo? Nakoki ke mama abombaka nzoto. Mama atambolaka mama aza, aza na ndako ya libala atambola lokola elenge mwasi te. Oyo elenge mwasi aza nano na mai na makila alingi asalela nano azomona asalela jeunesse mais ezaleli wana ntango mwasi akoma na ndako ya libala ebongwanaka. Tomemana na na, na, na ba vague ya mokili te na ba vague ya jeunesse te na ba loyenge ya mokili te tozwa vraiment conscience ya malonga biso ba mama po biso nde topesaka bomoi biso nde tozotika ba generation future ezala malamu soki biso moko ba mama lelo toza determine koboma generation future na kolesa bana biloko ya malamu te parce que babi mama alambaka mama ya yambo alambaka bilie ezalaka nanu kisi ezalaka te ke bana balia batonda ezalaka nanu bilie ezalaki kisi mais lelo tomomona ke tozolia mpo totonda yango wana eza mabe mama ase comportaka ndenge toyiki koloba na émission na biso ya mokolo ya lelo ntango bokolanda biso en tout cas bobenga biso bokomela biso na réseaux sociaux na, na ba numéro eza na, na bande de l'écran na bino bozomona ya vam télévision bokomela biso boyebisa biso nini oyo tolobi oyo tolobi to bino bolingaki toloba nini oyo ezangi na maloba na biso bino bolingaki toloba comme ça mbala ya nsima tokoya tokopesa bino yango lokola mateya mwasi oyo abebi esengeli mwasi wana azongisa makanisi na ye amipesa valeur wana mpo mwasi aza kwanga echantillon te mpo mwasi wana aza mwasi te oyo azanga valeur wuta creation tosalemaki mwasi na mobali elongo donc toza na biso eloko moko mais na biso basi basali biso na kibomwasi na biso babi toza na positif na négatif tobimi partie négatif mais partie négative wana tobimi eza te ke o oh, soki babi yango nde eza mabe babi courant ezalaka phase na neutre yango wana kaka eza botata mokeli mwasi na mobali mais tomipesa Tomisilisa valeur te, mobali kaka nde aza na valeur, mobali kaka nde aza po aza mobali te. Biso nionso tokelama mokolo moko, ngonga moko pe tango moko. Soki oyebi te yango tolobi yaka, eza na moto moko asimba craie, azalaka na tableau na ye, atangisaka bayindo Sikimiansemono Anza boya totanga. Babi lolenge ya bomama, mwasi abebi. Lelo basi bazokende ba eglise, tala ndenge batondi, soki otali 100 pour cent ya ba eglise Basi nde bazo domine ba eglise wana. Bakendaka koluka nini? Babi 21 jours tolo na se. Yoka ekoma pe na, na système ya etoko. Makambo eza na mboka oyo hein. Système ya etoko. Mwasi ake alala na etoko 21 jours. Ozoluka nini? Aluka libala. Azala na foyer moko ya malonga. Ake asambeli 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 asambeli. Nzambe oyo wana babi na circonstance moko na nzela bakoko na ye bapesi ye libala. Mwasi azwi libala, azwi foyer malonga, abali pilon lilon lilon ndenge bato bamesana kobala. Mwasi akomi na ndako ya libala, mwasi aboti, akomi na bana, ekomi bana. Bino mpenza soki nayebaka mpona nini naya kobota bino bana ya boye. Mama obosani, tala retroviseur ko ozonga mutu. Nani akenda koluka bana wana pa Nzambe? Nani akenda koluka bana na eglise? Si yo ti olukaki bana wana baya, olukaki libala, osengaki Nzambe. Bana nde ekomi soki oyebaka mbele obotaka bango te, bana modèle oyo. Libala ekomi yo ngai. Okomi na ndako ya libala, soki obalaki ya Andre, elongi ya Andre kombo pesa okanda ngo ba eh yo mibala bilongi boye bawutaka wapi? Kasi yango yo osengaka na Nzambe ti. Obi te nakomi oluka tonton Thomas. Okeluka tonton Thomas, mobosani ntango yo okendaki kosambela, ntango oyo liboso ayaki ahonoraki yo wana, nini mobali Nzambe apesaki yo wana nyonso nani? Ba mama, ba mama ba corriger Nzambe, ba mama bafingi Nzambe, babi Nzambe osala biso mabe, Nzambe oyo tozosenga ozopesa biso te. Mais abosani alalaka na eglise ba mois ba annee po aluka libala, po aluka foyer malonga. Lelo Nzambe apesi ye, alingi susu makambo oyo Nzambe apesi ye te. Sikoyo mwasi oza contraire, toza lolenge nini? Yango tolobi bokoba kolanda biso na lolenge ya bomama chaque lundi na Vam Television na 14h. Tosangisa makanisi biso na biso, tolobi oyo tolobi te, bokomela biso, tokoyeba kopesa bongo bino mpe biyano. Baye mpe bozwaka biso na YouTube na Bamwangisi Vam Television, bokoba kolanda biso, bopesa biso makanisi. Tozongisi bongo matondo na bandenge ya kialakio, tozongisa mpena matondo ya mingi mpo bino bozosala mpo biso tozala liboso ya bato, toteya bato. Tozongisi matondo na misongi ya nzela Mfumu Kusu Kiamu Nzala Mpanda na Angola, babi mokobi misala 1921. Longone na bino tata, soki bino te ntango mosusu biso lelo mbe toza bongo na bomoi te oyo toza nango lelo. Matondo na ba enseignement na bino. Mpo nini te tozongisa matondo na equipe technique mobimba baye basalaki ete lolenge ya bomama lelo eleka malamu na ba etando. Bokoma kolanda, bokoba kolanda biso na lolenge esengeli. Matondo na equipe technique mobimba, matondo na les grands monteurs, toyebi esika bozali. Matondo mingi bayebi boza dans héros dans l'ombre, bokoba kosala mosala na bino malamu. Balobi na bomoko nde tokolonga. Tokutani bongo na numero ya sika. Matondo.